Que napesi exemple, Dadju ondima Fally, Taiga ondima Fally, abenge légende. Ocomprend? Abenge légende. Mais pourquoi motu moko aza loko, nakobenge loko, asala même pas, nakoloba même pas abeta ata concert moko te, asali musique libanda, mais aobeya Fally? Azalaki na États-Unis. Ferre akendaki États-Unis na bamusicien. États-Unis na baboîte, banda babeta baconcert, baboîte. Faut jamais refaire comme moi, eh, ça jamais. Ça bébé promis, on dansera collé serré. Ça jamais. Ouh, ça, je te chercher, je vais trouver. Ah ouais, en fait je vais trouver. C'est pas ça, mais je vais le prouver. Ça jamais. Ah. Ouh. Elle me dit qu'elle aurait sans Fally. Non, non, non. Oh, je te donne la peau. Oh, oh, je te donne la peau. On est connu dans ça, pas sur Insta. Bonne famille, abonnez-vous sur Epesi Solo TV. On complique pas les ignorants. La pêche comme un ange en enfer. Epesi Solo TV. Eh, zono kombo. Nga na sina s'abonner bongo yo. Talaka vieux nzoro leader américain. Na s'abonnaki déjà. Na kotaki déjà. Epesi Solo TV. Christian Zambrota. Bo s'abonner ka bo sepela. Otambisa mboka malamu, epesi solo so na babeto ya malamu ya malamu. Nga moto naza na makambo na nga, bazoboya ngai. Nga moto naza na biloko na nga, bazoboya ngai. Nga moto naza na kibambala nga. Bosabone na Epesi Solo TV, elumbi quelle odeur. Donc masolo eza so olingi oyebana, obima, oza na baactivité no commerciale, luka kaka Epesi Solo TV. Oka bino odeur po parfait. Soki ozopesa solo te, otie ya ndima yango te, moto atiaka yango ondima yango te. Eza lokola tumbaku, soki osasa zolo inti te, moto aotya yango akobanga yango te. Soki ozoloba po bima, oza na musique, makambo po oyebana, fo oleka awa, pesa solo. Esi opesaka solo. Très bien. Bato bakangi zolo. Epesi Solo TV, nga nakutaka awa et puis nalekaka banda kala. Ye soki alobaka te, force tranquille, asala makambo ebele ebele ebele, mais apemaka nde kaka. Très bien. Etonga esika tomona singa na elamba ye, moto alekaka fa omonaka bango wana nde okanisaka bango yaka ye butu ekatanaka bolo. Voilà, tout ça déjà, un petit-fils, il a fallu pour pas, à qui j'ai dit déjà bonjour. Bonjour, mauvais Christian Zambrota. Bonne santé. Dans le bon mauvais Angola Nzambe. Bato bazomituna question, ezoya trop, ezoya mwa trop. Nayokaki bason salaki, osali remix ya Ninja. Ouais. Namonaki na Flex et puis na mpe extrait ya nzembo ya mama Nana oyo ezoya. Ouais, wana mpena ezala trop kano mabe. Taka mama Bafana wana babengaki général ya bamama tout, c'est-à-dire ya koloba mingi ya te, la queen. Très bien, découvrir au travers de cette émission. Mais pourquoi petit-fils ya Fally? Ouais, kozala petit-fils ya Fally Ipupa, en fait nga nabandi Fally kala déjà, nabandi Fally kala. Pourquoi naloba kala? Fally aza mutu moko amema biso déjà na baémotion moko ya likolo. Et puis eza na bato mosusu bazolinga kodiminuer carrière ya Fally Ipupa. Yango moni biso toye po tolakisa valeur ya Fally et puis niveau nini Fally aza nango. Yango moni tos'impose na kati ya musique, na kati ya game. Ouais, c'est justement. Star, avant tobeta masolo, parce que lelo nga na tokosolo masolo ebele, actualité, makambo nyonso, carrière na yo. Mais avant to kota wana, soki okobetela biso ebandaki ndenge nini, idée wana ya petit Fally, pourquoi choix nano ya Fally Ipupa mpe? Ouais, en fait nga naza mutu moko navandi trop na Bandal, et puis à part Bandal, tovandi na bacommune ebele, je crois. Tobanda déjà Fally depuis kala, ya nalobi jeunesse depuis kala. En fait nga depuis nabotami ntina naza nakoli na musique ya Fally. Yango déjà eyelakisa déjà amour ya kolinga motu. Nalingaka Fally makasi. Yango naloba, nalingaka Fally makasi, c'est-à-dire na capable ya kodéfendre Fally na bacause tout, na baproblème tout. Naza capable na kolinga te motu moko aya anda oloba biloba aloba sur Fally, to olinga ngo te. Toyaki na bamaster nde tozalaka na groupe na biso ya AGRC na bamasa. Tobanda na biso mpe makambo na biso ya game nde ezalaka toyemba yemba yemba yemba. Mais nga souvent nazalaki trop na kosala banuance trop. Fally baya babi: "Ah, mais pourquoi pas ozwa nkombo ya petit Fally?" Nabi te, petit Fally déjà aza wana déjà, naopesi ku bambote wana de père aza déjà na ngai. Na so na olinga nazwa nkombo ya Fally, na olinga nazala petit fils, parce que naa dada na famille Ipupa. Yango nde siko nazwaki nkombo wana directement. Très bien. Tokoyoka extrait ya Ninja, parce que bato bakodouter mpe. Ouais, ya Ninja. Tokoyoka extrait. Ouais. Ninja, de l'autre côté s'appelle Ninja, produisons l'explosion de la Ninja. À la maison nous devons des ninjas, nos ninja. De l'autre côté s'appelle Ninja, produisons l'explosion de la Ninja. À la maison, nous devons des ninjas annoncés. Projet cotisation des idées, tous les pétasses à foirer pour satisfaire des idées. Projet cotisation des idées, tous les pétasses à foirer pour satisfaire des idées. Ninja à moi, ah, asko niance ekota ndenge arumba. Mais tobetaki wana FM, aza rappeuse moko autaki Afrique du Sud. Bon, c'est une sœur, c'est une sœur à moi plutôt, je peux dire. Abosaki eza bacouple mosusu bato bakodécouvrir eza en anglais. Mais parce que lelo azwaki mwa contre-temps, nga azala mpe na émission présent. Mais je crois que Ninja eza dans le bon, eza déjà morceau moko so ebimi, ezala déjà na bacarton moko ya flow ya makasi. Ouais. En fait, nga na participa na showcase moko obetaka, c'était à ma campagne. Ah ouais, ça comme, ouais, l'ouverture ya leki ya président Seni na opesa mpe mbote, Blaise Kadima, ouais. Nasala ouverture, toyembaki na baartiste ebele, je crois bapicham, et puis toposaki ya na Ninja, ebetamaki ya live. Il y avait des mamans, il y avait des frères oyo bayokaki Ninja live par Mais rapport est-ce que eza na na baplace obeta déjà oyo biso toyebi te, baplace oso? Oui, naza na baplace nabeta, baimage eza na YouTube na ngai. Babeti ka Guilliams Maestro, baomona yango, baimage eza. Nabeta na baget wana na Bandal, je crois eza espace déjà ebali na Bandal, en face ya Kin Marché, get wana wana nabeta mpena bamikolo ebele, je crois, je peux dire nabeta déjà trop. Mais awa yo embrasse carrière solo, olobi, parce que bajeune talent mpe babimi ebele. Eza na bainonsa bazali, bagesi Mawete bazali. Te, en fait Zela na silisa question, s'il te plaît. En fait, ozomona te ke ozoya kokota carré place moko boye neti style yo omemi wana, eza bato bazalaka wana bakanga makasi. Et puis nazomona bato bazoloba mpe koza na look ya Innocent, mozolobela makambo ya Fally, ozomibenga petit fils ya Fally. En fait, kozala na look ya moto wana otanga na eza mpena trop te mpo na nga. En fait, mpo na nga, ere obi bajeune tala, Gaz Mawete apère na nga, c'est-à-dire aza déjà motu mo boye onga nalingaka trop, na admiraka trop. Aza parmi bajeune te, aza vraiment, en fait, Gaz Mawete, ere omona ye, aza déjà musique. On comprend, aza musique. Pourquoi aza musique? C'est-à-dire ere omona musicien aza da nde Gaz Mawete aza da musique, c'est-à-dire aza motu mo boye toko kodécortiquer na baphase tout na musique. Aza susu motu te tokoya non jeune tala to nini, même nani, mobali ya mama Priska, la mignonne ye, papa Fally, petit Fally, même ye mpe aza sous jeune tala te. Ce sont des gens abeti Arena trois fois, tomonaki yango nao déjà baso bajeune. Peut-être olingi oloba Innoss'B abeti te. Ouais, Innoss'B abeti yango te. Bon, en fait, naza mpena trop na baquestion na ye te, na trop na baquestion na ye te. Ngai nde naza awa, naza un peu surchargé na musique ya Gaz Mawete, aza père na nga, et puis koko na nga Fally Ipupa. Mokie so okopose nga baquestion, pose nga epa Robino Mondibs oyo naopesa so bambote, père na nga, et puis okoke mosusu na Mignon Abraham. Yango nde sikoyo nakozala wana mpona korépondre sur baquestion. Sur carrière, ozobanga te terrain ndenge ezali kotya motu? So nalobi naobanga terrain ya lokola na mikosi, mpo na déjà na mutu oyo aza numéro 1 ya musique congolais et aza su numéro 1 na musique, nakoloba ngo style francophone, aza su numéro 1, Fally Ipupa. Ntango naa deya na kan na ye, naa na moto akobanga te, naa na moto akobanga te, naa na bagaz Mawete, naa na bafelo, naa ba DJ, DJ Virus, je crois c'est déjà du bon. Dans nakobanga su mutu te mpona bamakambo yango wana ke non, terrain eza kotengama te, terrain eza bien makasi, terrain bien makasi. Soki tokoyoka comme ça émission soki ebandi, émission ebandi sikoyo, je crois que bato bacomprendre qui vous êtes. Soki tokoyoka extrait kaka ya nzembo ya Mama Nana, kango mwa moke mpo tosala mpe na honorable son excellence Sule Kauka, tosala ye plaisir. Ouais, moko Mama Nana. L'honorable Sule Kauka, bambote ebele, omérite bambote ebele, plus de mille fois pas petit fils ya Fally, Guilliams Ipupa Mawete, bambote ebele d'abord, d'accord. Kombo deux personnes. Ouais, Gaz Mawete akozanga te wana, perte wana vena perte, c'est-à-dire faut nabimisa kombo na ye mpi na tia ya Fally, parce que Fally aza koko na nga, Gaz Mawete aza père na nga. Nakoloba nano extrait, malgré bazolobaka ye moto apesaka mosala na Vodacom, bon. Ouais. Merci maman, maman Nana Ketchup. Merci Nana, maman Makosise. Merci Nana, Vita Chona Chade. Merci Nana. Oh maman Nana, tu mérites le respect. Oh maman Ketchup, mérite le respect. Na place ABC que tu n'as pas le droit de répondre. Sachez que bon, Gims aza wana mpona korépondre. Guillaume Sekale malela yo nana. Etikali moke tokoma koprie motema Fally Ipupa. Très bien. Ah, mais ça dans le bon. Nzembo en tout cas bato babeda show. Ouais, boss abeda show. Wana obi kombo baobenge mikolo te. L'âge de la délivrance pour la pauvreté. Wana moto apesaki le grand prophète de la nation, Denis Les. Bambote ebele, grand prophète de la nation depuis météo, napesi yo bambote ebele. C'est-à-dire koko na wa président ba warrior, koko na yo apesi yo bambote ebele. Vraiment un grand merci. Très bien. Mais lelo ntango omonaka peut-être eza exemple, eza question bato basepozaka. Omoni mutu moko boye, Fallait auti obeta peut-être trois arènes. Abeti na deux salle ya Bobeta na maboko mpona baarena. Bobeta na maboko ya Leon. Donc, abeti trois, abeti na, parce que toyebi ke salle ya monene lelo na monde entier ezalaka na Tokyo Dome. Dome eza salle ya monene, eza na 55 000 places. Mais le deuxième salle na monde ezalaka Paris la Défense Arena, oyo eza na 40 000 places. Mais tomoni Fallait abeta place wana atondisi, mais ntango tozomona bato bazoloba ke baconcert na ye wana, parce que nakotanga, il faut natangelo bato kombo ya bato, nakotanga Suzuki, nakotanga na bagaulois, baza bato afiri, balobaka ke eza baconcert moko boye ya bacourte joie, etikalaka te, et puis ayembisaka bato te, baconcert wana ezalaka na batemps fort te. Yo en tant que petit frère? Eh, awa oyebi na Suzuki, na se rappeler na moto, parce que nayebi te kombo ya mission na kombo wana. Na se rappeler na te, nayebi ye te, en fait nayebi ye na te. Nga na se rappeler kaka na moto ba Suzuki, je crois boyebi yango, je crois nde wana. Awa oyebi ke Fally ayembisaka te. Ayembisaka bato, mais ye moko azwaka ta, ayembaka mpena trop te. Mais awa baoloba bongo ke non, ayembisaka bato. Sikoyo banzembo bato bayembaka, nana ayemba yango? Mais omona te ke non, Fally aza Comprendre question nanga. Omoni ndenge Fally atiaka micro boye, bazoyemba, bagaulois na quelques têtes bamonaka yango mabe, na basuzuki bamona yango mabe, balobi ke il faut ye moko nde ayembaka boye. Ndenge ye azoyembisa bato boye. Baromain, baromain, question nakoloba baromain. Omoni ere oloba makambo wana pa Fally, ya loka bomomaki Fally respect. Fally aza grand chanteur, bagrand père bozi boza na bandima Fally. Mais pourquoi ere moto oloba moto mo bozoboya Fally? C'est omona yango te, c'est du manquement vers la légende qui est Fally. Ere omona Tag ondima Fally, ere omona Dadju ondima Fally, bomona yango te. Toyesu moke, toke mpe bafanglish baondima bafally. Est ce que tokokompa tala wana international? Nayebi te baromain ya baloko, parce que wana histoire baloko trop wa baloko, vraiment na bahistoire wana naka trop yango te. Mais ere oyo esinga tochange ta page, tokota makambo mosusu, ocomprendre? Parce que napesi exemple, Dadju ondima Fally, Tag ondima Fally, abenge légende, ocomprendre? Abenge légende. Mais pourquoi motu moko aza loko, nakobenge loko, asala même pas, nakoloba même pas abeta ata concert moko te, asali musique libanda, mais aoboya Fally? Azalaki na États-Unis, Ferre akendaka États-Unis na bamusicien. États-Unis na baboîte, banda babeta baconcert, baboîte oyo, baboîte ti wana, baboîte concert ya solo oyo bapère na nga baatene babeta, babolo yani babeta, banatan babeta, ocomprendre? Parce que baconcert ya solo solo oyo koesanga par rapport ya ese wana babeti sali ya musique oyo bango babeti. Bazobeta double Adidas Arena oyo eza na 8500 place po wazi kokenda. Concert na nga nabetaki, concert na nga nabetaki na Sakombia, nasolandi grandeur ya bato bazalaki wana, ekokokana mpe na Adidas wana. Adidas, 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 Adidas nde eza mpona Fally ya manquement, parce que Fally akosala répétition place wana, on comprend? Adidas nde eza Fally akosala répétition mpena répétition, sans même kopublier que non, abeta ko non répétition. Demain Fally va jouer ici, la répétition, il y aura des gens qui seront là présents, c'est ça. Et puis en dehors ya wana, po tolakisa bango, omoni sala wana oyo moto akobeta, tona besoin te tolanda bato, parce que biso toya baguide, biso opesa da nzela. Sala wana soki obeta yango, même père nanga petit Fally akobeta yango kitoko, banini, ocomprendre? Akobeta yango kitoko, osati carton, parce que ala pull up moko ondima te. Mbala mbala mbala, mama Priska la mignonne, mama na ya Malka Monique, ocomprendre? Ye nde akobeta eloko wana mpena plein moko akrake ye momona basuccès moko kutu tokoloba kutu quoi. Mais apparemment, c'est comme si ozo respecter petit Fally makasi. Ouais, petit Fally na respecter makasi, parce que nga na petit fils, on comprend? Chaque niveau aka na source d'inspiration. Omoni, omoni Fally aza source na biso tout. Petit Fally ada père na ya petit Fally, ya obenga Fally papa, nga na obenga petit Fally père, et puis Fally akoko na nga. J'ai le droit ya korespecter, barespect mérité, et puis place aza ko se sentir à l'aise que ah, lifa na nga respecte nga. Même petit Fally aza bongo, soki bato banomaki barespect ye, kutaka na temps so ya korépondre bango te, parce que nga azali, bayebaka nga nazali même mikolo, même koko na nga Fally aso na ta ye kuta répondre ne bato te wa mondele, arépondre ne ku bato te. Peut-être nakoloba, c'est-à-dire nga aza wana mpona kocorriger baerreur wana tout. Yango omoni nga star oyo amoniki aza grave, oyo akritika grand père na nga. Nayebi te na live nde bakumisaka so baoyemba, parce que nga naza na déjà bien formé. Kila ba warrior, ba Da Silva, ba Mede warrior, ba mbote na ebele AGRC na mobimba. Tada na makila warrior oloba ku te. Est-ce que lelo opesa sai sai raison na analyse asalaki? Beta na maboko pona légende. Amayele makasi. Eza na bato oyo bazobime légende sai sai. Biso tobotami na antenne les grands légendes sai sai osala ba théâtre. Même vie na biso Amis aondima sai sai a répondre ba Romain que wana eza manquement de respect envers les gens na ye. Mais sai sai na raison koloba ngo papa na Azmak aza na raison koloba ngo quoi. Parce que elle a dit que non a calculé, parce que atali salle mystique oh oh grand père nanga fallait abeti yo arena na ta capacité de personne. Et puis o comparer biso na ba Romain ba beta soit disant soki Adidas soki nini yango griffe esila kala. Poko ko nanga ya na ba griffe aso to lata déjà lata kuna ba musicien bango moko. On comprend. Parce que ça là na 8500 pas fallait ça le roi manquement de respect pour après là na salle vraiment ba bien entraînement répétition. Ndako sala. Les jeunes ça c'est na raison pour répondre. Et puis bato tout ba critiquer les jeunes ça ça ba ba que non. Nayebi ku te quoi. So ba repoussa na ba niveau na les jeunes, ba komolo ba n'importe quoi sérieux quoi. C'est-à-dire nga olinga ba bloka bongo te. Wana les jeunes on mérite ba respect. Era lobby ben nakoloba quoi. Les jeunes sai sai alobi oyo eza ye na motema. Abeta biso da masolo ki asola da na ba Romain kala baza bon terme kala baza toujours en bon terme. Mais era opesa eloko eza normal. Pourquoi ba Romain balinga la vérité te? Yo, qu'est-ce que vous rapprochez l'affaire Egola? Parce que nous avons toujours diminué. Parce que bato bamonaka ye. Tant batiaki concurrent, il a fallu peut-être bamonaka ye. Eloko moko ya ya bien oyo akoki kopesa na bato. Akoki kopesa na bato parce que ti azobeta Adidas Arena wana peut-être pour mériter yango. Mais est-ce que yo ozo reprocher na nini? Ozo reprocher nini? Koko na fallait na concurrent na Kin. Ana concurrent na kati ya Kenya. Aka na respect envers ba aîné na ye. Maritu baka na ba baka na difficulté à comprendre. Mais ana concurrent, c'est lui le guide suprême de la musique. Ana tant qu'on a concurrent ya président ba remettre pour na autorisé pour nous répondre ba question na mais bon grand Nabiso a travaillé, a travaillé, a vraiment a travaillé pour akoma, a travaillé. Et a travaillé musique qui a kokona ke kuna ba comparer c'est nani. Ba buna boy ba ke beta libanda kuna c'est ba buna boy ba c'est non. Na na. Na hero. Ah nzembo wana yebi te. Bino boy nzembo wana. Ah na yebi yango te. Na yebi te na ba boîte na ba bandage na ba quartier Congo ba na quartier Congo so ba yoki yango na yebi te soki ba na météo kuna je crois pas. Bandal pe na yebi ku te quoi. Nzembo wana na yebi na route titre na ngo te. Mais à forcer travail, à forcer. Musique ya likambo sacrifice même biso plutôt forcer. Potokoma, c'est-à-dire à forcer à okoma. Mais à dire atiko de na sima koko nanga parce que koko nanga na concurrent te. Au moins atiko de na koko nanga makambo neza na d'aller. Bon bon ndolo ba makambo bien. On comprend. Pourquoi koko nanga mindele bavanda ba salle pena bavandi ba lobela ye. Tout le monde nango trop. Mindele a lobela ye. Mais la style na yo ya musique. Ouais. Au touchaka pe ba héritier qui Wenge faire est-ce que touchaka pe côté wana? Bon grand Nabiso asani musala bien wata asani musala bien abeti ne style pour na mboka na biso ya Congo kitoko mais a forcer pour être international et ça bien pour na ye. Ouais. Sens nini ozoloba bien. Bon ameka ko pousser ba nzembo eleka ba frontière ebima pena libanda ya Congo. On comprend eleka pena ebima pena libanda ya Congo quoi. Etika kaka na kati ya terrain Congo te. Ah bon, aza bon, aza bon, aza bon mais ndenge na loba bon a forcer à travailler. Aza bon akoma bon, à travailler siko pa koma bon. Il a du talent à travailler. Voilà, fallait pour parler 30 oyo azozala na Brazzaville, ouais. Na Radisson. Ouais, bana Brazzaville ba mbote be pour ba ozela, wa ba bien ki roi. Partout qui na c'est-à-dire faut mona couronne telema quoi. Non, c'est déjà bon c'est l'arrivée à roi. Wana roi ya musique. Era zwana bana Brazzaville boko consommer ba biloko ya bien musique ya bien na légende na biso Fally Ipupa aigle. On comprend. Ba bien ke l'homme des arènes. Ye même t'a découvert comme arène na. Ye t'a pesi bango goût ya kola. On entend le bien to beta arène ndeye. La légende. Abeta Bercy. Ah. Fally, eh, Fally Oumelaka, Fally Oumela. Fally Oumela. Ozo évoluer ndenge en tout cas c'est qui c'est. Ah, Oumela. Ozo évoluer ndenge nini? Eza groupe d'accompagnement, eza orchestre to za nanu kende yo moko ozo meka. Bon, ngane naza boye en fait, naza na besoin parce que eza na bato ba soutenir nga mwa muke na météo. Ah non, ba da sou, ah da benga petit fils a Fally da maman na soutien légal. Bagrand honorable Sule Kauka baoyoka yango, baboss Abe Dashu place baza baosentir, bapère na nga le prophète de la nation Denis Les baoyoka, on comprend. Et puis bapère na nga babourgeois, baatene, bambasi, bango to wana to bambasi bourgeois plutôt na koloba, bazoyoka déjà wana ya soutien mpo na nga déjà. Et puis bapetit Fali agara mina na boyika machine yango boyika ye mpe aza wana mpona lifa na ye po aotika te. Et puis soutien na nga mingimingi, bato baza na nga un peu proche, place naza na météo, eza le professeur Alexandre Nsue, c'est-à-dire moto akolisa bagage ya bana ya IPC. Le professeur Alexandre fo bando bwaka ya wana mpena professeur moko ya bia te. Oui, wana mpena bourgeois wana, mondele, moto azokolisa bana mémoire na IPC wana, blague te. Et puis le boss Gelo Chat, Zaki Bogos, baplams Kalems, bamasanga tout bazosoutenir da carrière nde naza boye. Naotravaille na Flex, naotravaille na nani, FM otomine Ninja. Et puis soutien moke mpona bakosoutenir moto eza nango mpona mabe te. Bave na nga babazarba baosoutenir nga mpe de près, malgré tout de près baosoutenir nga mpe na baconseil da soutien, kolanda da conseil na bango da soutien. Bagali baosoutenir mpe na ndenge ya conseil ya nango bien wana. Oui, nakutana déjà na bazar wana, akuna baimage na bachombo agara aku koloba te jour ya concert ya bazar ba toaka yaka daa na bango. Et puis bango daa bada bato baosoutenir nga kwa na koloba bagali oya peur malgré tout. Naobenga gali na peur parce que na ndenge ya musique koya te, omoni bango so babose kaka kitoko kaka alire baokende ah bafale alobi blague te. Très bien. Est-ce que beaucoup ça eloko mo bino misato toyoka nanu ndenge bozotindika bato mpe bana bapale basepela vi ke toa mpe dimanche? Ouais, plans opina plans vraiment ça na ye Benji. Ouais, Benji, bokolancer mwa pembeni mwa plan mo benga na accompagner bino mpo nga na art déjà quoi. La medi okobeta no ma petite. Oye na baorgueil déjà. Oyebi eza orgueil te, eza nde kozala na Fali. Oyebi kaka wana Fali oza na gaz na oyo te, oza na Fali, oza na gaz babe na agara minara boyika machine ya. Très bien, toyoka ye. Ma petite ange, ne t'inquiète pas, et danser avec toi, et ne t'inquiète pas. Oh. Benji. Ma petite ange, ne t'inquiète pas, et je suis avec toi, et ne t'inquiète pas. Oh. Ma petite ange, ne t'inquiète pas, Flamme, c'est là toujours. Avec toi dans les peines, dans les souffrances, pour la joie. T'es mon ange, t'es mon tout. Mon petit ange, ne t'inquiète pas, bébé, je suis là. Ah, fallait pour pas t'en cause, oh, biloko, hein. Nayebi ke oyoka biloko yango wana wana petit. Ole siko tala ana soki non aza à l'aise na carrière. Bango baa ba jeune frère na nga oyo baza siko na nsima, c'est-à-dire bango bakokolola Fali mpo nga nakoko afali bakokolola Fali. Bango baza bana yo mpo ozobimisa. Nga mpe bana kala na bifali bango mpe bakobimisa kaka wato nabi. Ah, Fali, Fali umela moi, Fali faut tomo prier osanti mpena au nom de Fali Ipupa et du saint aigle qui faut tosala mpena prière. Nayebi kupe tofabriquer prière d'autres jours toya. Fali aza, Fali omérite mpena baprière parce que faut toprier mpo na ye Kongo mobimba. Na osenga mpena mama Denise tia basoutien, toprier mpo na Fali parce que so Fali aza te, ah, so omoni kaka libanda kuna artiste yama baoke bomona na nsima boye Fali aza wana, c'est-à-dire alongolaka soni. Nzambe afali Ipupa asalaka na ngonga na dana mobala mama nana Ketchup la longue jambe mama na boss Marcosis oyo mikolo ayebi biso déjà na bord mo boye boss Marcosis bon on est oyo beta oyo célébré, je crois célébré bord aza na flow moko na ko TikTok nayaki na molunge mposala longwa na karul nayaki tolo polele ana bi biso toya da art, c'est-à-dire art kozala da na art eza da nyonso kote ndule kote bale kote ni aigle ye moko abeta bale fo fo tomona o déjà. On comprend biso toya art epa na biso, art epa na biso makambo nde bavie bourgeois ambasi bourgeois bambote ebele wa bapère na nga bapetit Fali bapère na nga bamakambo kwa tokoleka sumaka mosusu. Très bien, tozokabwana ngai nao na question d'actualité parce que eza eloko elobamaki na internet. Tomonaki bakangi Muzeki Ndimu ndenge, j'espère que otalaki bavideo oyo oza na accès po kotaka internet eka nyonso mpona makambo ya alobaki mpona majabu na bamai Kalambai. Mais tomoni bakangi, asali kaka journée moko, abimaki lobi na pokwa nakobima bandi biso koattaquer. Batika odema na nsima ya pasteur parce qu'on a du respect envers le pasteur. Pasteur Mike Kalamba, je te salue. Batika. Nayebi te liboma yango so babimisi ye pourquoi, parce que aza motu moko atia bambouteillage na kati ya makambo. Camarade ya mokonzi nini avandaka na ye, mokonzi nini yango avandaka na ye, parce que biso toa oyo makambo ya bakonzi wana totika na biso. Bazala bacamarade ya bakonzi, bazala bacamarade ya banini, bakola bakoli nani te, bakoma nanu, bakoma biso mikolo totala kaka liboso, bakola ata bazali totala kaka liboso, c'est-à-dire bakoma nanu wana. Aza liboma, aza motu mwa boye, nayebi kutu te so motu epeta so ndeni so aleki boye, amona bilobaloba, parce que ye nde aza bongo mpena. Bazwa ye, batya ye ata na Petit Fally, aza père nanga ese apusana, apusana te. Ocomprendre, fallait pas kopesa babase bagaz na bato moko boye oyo abongo bongo so aya bamaboma moko wana koloba. Olati elamba monene na moi, ekomi so bilobaloba, bakabeli mwa 50 mille fo, bilobaloba, ofinga na moto ya niveau no te, ya buzoba. Toluka respect wana, eza impolitesse envers les aînés, envers des gens qui ont du talent, qui ont du travail, c'est ça. Merci beaucoup, star. Tozokabwana ngai na yo na nzembo ya mama Nana Ketchup, donc toshite mpenza na des annonces na biso yango wana mpenza. Toasiko na nini? Merci Nana, Nana Ketchup, bafana motema Fally Ipupa na ngai. Merci Nana. Nasisa moke, nasuka wana, parce que bato bakoya yiba ngo ndambo mpona te ebimi ya projet, c'est-à-dire mare azala l'aise, ayoka déjà ana izonga awa, osentir bor ebima déjà. Nakobeta ata mwa sa moke ya pere nanga, ya koko nanga Fally Ipupa, aigle. Masa, bobwaka mwa mutu moko moko mabanga rapidement, parce que tokomi déjà na suka. Tobandi na opesi mbote na Salut d'abord ma daronne, Louis. Yo oza déjà na mwasi? Non, ma daronne, mama biso. Ah, mama na bino. Louis Kiyeka et mon daron Beloki quoi. Ok, merci beaucoup, Boga. Ouais, on a pesi mbote nanga ba papa nanga to Kalemba, le prophète de commerce qu'on un jour. Wow, le king. Ça biso ma mère Bibiche Kibana, apesi mbote nanga na tante Yela, donc femme forte, maison mon rêve. Na 80 jours, mbote ebele quoi. Ah, j'aime tout City Gang, j'aime tout pas donc banga quoi. Très bien. Nabeta na mwa nzembo mwa ya 100 et puis na clôture na mwa mabara. Tout le monde. 100 100 comme ça, j'ai tellement envie d'aller au septième ciel, ça me descend sans moto. Comme toi n'a pas de, je t'attendrai depuis longtemps. Fais mes yeux, fais un vœu. Je savoir ce qui veut sans s'en aller. Tous les deux, on va aller. On va s'enjailler. Ils ne pourront jamais refaire comme moi. Eh, ça jamais. Ça bébé promis, on dansera collé, serré. Ça jamais. Ouh, ça, je t'ai cherché, je vais trouver. Ah ouais, en fait, je vais trouver. Fais pas ça, mais je vais le prouver. C'est jamais. Ah, ouh, elle me dit qu'elle aurait sans Fally. Non, non, non. Oh, je te donne la peau. Oh, oh, je te donne la peau. On est connu dans ça, pas sur ça. Maman, nana, que bon, comment tcha tcha mabanga solo siko na kobwaka. Bon, merci mon vieux pour la émission. Tobosala bambote te, ona bato lina basala biso quoi. Ma famille Kalemba. Ma famille Kalemba, tantine Marianne Kalemba, le kiar de papa Freddy Mputu depuis Belgique. Le Djika Serge Sio depuis Londres, bambote ebele quoi. Honorable Soule Kauka, mon papa Nathan Bourgeois, bambote ebele, petit Fally, bambote ebele, prophète Denis Les, le prophète de la nation, bambote ebele, l'honorable Blaise Kadima, bambote ebele, le boss Gelo Shainzaki Bogos, AGRC Mobimba, Amédée Warrior, Da Silva Warrior, biso toza toujours du tiers na bino quoi. Nzaki Patrick Kalemba, ba Mariam Kalemba, Belize Kalemba, ba Teresa Kalemba, toujours dans les top. Merci beaucoup. Un grand merci, un grand merci à René Abiri, moto azali na nsima caméra. Napesa yo limbisa ngai ya Parler oashwe nani nani, napesa yo koyo limbisa ngai ya bebe, mosika no nazokoka te, po mosika no nazokoka rara te. Cigare de Paris, rendez-vous avec les boyka machine yango. Famille, abonnez-vous sur Epesi Solo TV, on complique pas les ignorants, la pêche comme un ange en enfer. Epesi Solo TV. E Oza na nkombo nga nasi na s'abonné bongo yo. Talaka vieux Nzora leader américain. Na s'abonnaki déjà. Nakotaki déjà. Epesi Solo TV. Christian Zambrota. Bosabonné ka bosepela. Otambisa mboka malamu epesi solo solo mabe to ya malamu ya malamu. Nga moto naza na makambo na nga bazoboya ngai. Nga moto naza na biloko na nga bazoboya ngai. Nga moto naza na kibambala. Bosabonné na Epesi Solo TV. Elumbi quelle odeur. Donc masolo eza solingo oyebana obima oza na baactivité no commerciale luka kaka Epesi Solo TV. Oka no odeur po parfait soki ozopesa solo te otie ya ndima yango te moto atiaka yango ndima yango te eza lokola tumbaku soki osasa zolo inti te moto akotia yango akobanga yango te soki ozoloba po bima oza na musique makambo po oyebana fo oleka awa pesa solo esi ozopesaka solo. Très bien. Équipe bakangi zolo. Epesi Solo TV nga nakutaka awa epi nalekaka banda kala yesu alobaka te force tranquille osala makambo ebele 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 mais apemaka nde kaka. Très bien. Etonga esika tomona singa na elamba ye moto alekaka fo omonaka bango wana nde okanisaka bango yaka ye butu ekatanaka bolo.